s'abonner à Karine Poutou officiel. Normalement, on est là. Quand il va se faire le système. Donc, vous s'abonner maintenant. Jamais vous allez laisser à Karine Poutou officiel. On va faire le club. On sort au lit maintenant. Non, au lit maintenant. Là, si vous lit maintenant, prenez vos talents. Nina Mopita, ma maman chérie que j'aime beaucoup. Solingota la moi na Karine Poutou officiel. Jigel Mouké. Ngayo la Karine Poutou officiel s'abonner massivement. Ma maman chérie Mir Malakanon. Tala moi na Karine Poutou officiel. Ma sœur Karine Poutou officiel. Votre chaîne YouTube est là, Karine Poutou officiel. Ce que nous avons Rete, moi na muke, moi na suka ngayo na za na Karine Poutou officiel. Ba fanatique nous surtout ya Rete kamona. Ngayo na za Karine Poutou officiel. Na awa ndebo kolanda nyo surtout na sobolingi ba gag ba film nyo surtout ba bloko nyo surtout que ça la bino ba bien na Karine Poutou officiel ezangati. Alors na bengi bino bolanda ngai na Karine landa mwana omi na Karine Poutou officiel Galia Mukoko Mukaka plutôt na matete na ebi ozaona déjà ozotala ozozela Rete alobela si je na biso lelo ezali si je na biso lelo ezali tozolobela ba fi oyo ba sokolaka la passe ba fi bazala la muki na tongo et azo se sentir à l'aise a sokoli te yona liputa na tolo yaya liputa na tolo bendara air o sokola ti air ni mo même petit 16 heures. C'est pas bien. Tous les jeunes filles, tous les bakotans de ton ambition propre. Tant qu'on soit le camobala pour sa la pembe na yo, mobala pour sa la pembe na salité te, la salité te. Mobala mona yo ka chaque jour na liputa na sengle. A zéro pas mon na pantalon, tant mon na jipe, mon na no moya bien, on a tiba 16h 17h. Donc pour la relate, tant pour la tibongo et bimeno ya wana. OK, na bois kami. Okangi photo na bois kami, o na TikTok, c'est pas bien. Citron oyo citron eza kisi munene citron ka obateka na ba maman bateka na ba mesa ba 500 ba 1000 francs eza la ko cher te 200 francs avo sokola okaboli citron katikati bandi konika o frotter yango na mape tina makolo na yo sola makolo pe bimaka jeune fille que oyoka ka nzoto solo mapeka solo. Le quoi citron est soutenu dans mon kilo, ta citron te. Il y a des doctorats en mot parfum, stick qui dit 1000 francs. Parfait est sous cherté. Comment est-ce que une jeune fille qui toque au bois comme à la TikTok au bois comme à la statue en photo donc yo wana ka ko sokola no 16h pour ça la pembe na ko bela tarine. C'est pas bien. Mobala wa ya bonoti. Na ba jaro yo lingi wana mobala wa ya bonoti. Ça la propre. Au fronter citron na yo na tongo avo bima au fronter citron fronter après 5 minutes ça pas o te maina o sokoli linga pe a mo ba tuni suna ndako la ba na ko kuto de o sokolo vando ze ba ka o sa musala ça bien si yo sokoli te mutu mo asengo lambele o supe fufu la mo pandi pe makolo bandi ko ba solo o dégager nini o dégager nini non ba bel bel ba ti nga zakala te zakala te solo sa makolo pour sokoliti bukamsanga makasi jeune fille pe kitoko lokola yo ozotala na yebi otala na finganga nde na loba na obimisa ba vérité pona ede ongi oloba te mona muke oui donc identifier nga nde nyonso lingi mais la lingi nde na lobi na yo changer kosokoleza bien la vie tu peux propre ça bien. Ma Karine, koso ebi moi c'est na tongo kosokola ato sokola na kosokola peza eza pe kozala propre te oko sokola no mozaka salite sokoli no yemo pomoni ke na sokoli na za bien ezaka salite c'est pas bien yeba ndenge otie nzoto moko habillement na yo yeba ndenge ya ko classer eloko moko na nzoto na yo mobali pa ya kapo na ningai mobala ya kate po moi ça na moni kitoko na photo na bois bien azo impacté mobala ya ka atali pe caractère et comportement na yo na kala na yebi ke mibala kala bazaka po babala mwasi bakoye batindi no mutu moko to mama na ye to ndeko na ye
soit ye moko aye en personne ami bombi aye na veni na bino abandi ko identifier abandi ko tuna ko sala enquête yaya ko est-ce qu'on a pour la maman ali ngayote abimisi la mobala na dictionnaire ce que vous avez na ilisusu vous a propriétaire vous êtes impoli obanga batute banga ba maman batute na veni yaya comme ça ola mukana tongo yona na liputa na tolo loka batela biso batinelo esambo nango obosana lopa otekala na balabala na liputa okao bitumba koswana so babengi tolongola no wana okao bitumba bato baswana yo mutu liboso yo wana na brosse na kopo na maboko oki osala recensement oyeba nini ezoleka mama yo bongo nezala mwasi ti salelaki mwasi liputa na tolonga wana mabe nango mpesi koya nango latela yango nini ya segle tala mpe basegle olamukango na ntongo ti ozwi kitambala omami kilokwa ma santa maria adolata bongo te kitambala totya mpe bebe bosolo kitambala nosi elemba yo na solo kitambala ezodégage eloba deyake osokola nga te ka otyanga na motu so kitambala ya solo bosuki na motu na yo eza nde nini faut être propre nalingaka nini na mopita momela aza propre mwana mwa mwasi alamuki na ntongo ye wana biso tolali ye déjà alamuki abandi kolapisa bino mwa moke sokola c'est ça mwasi fo bongo ozela no libala ndenge okanisana ti eya bongo te na bandenge oyo olingeli je ne pense pas olingi nyonso ya veni kaka oyeba nyonso ya quartier yango recensement bafuta yo yaya se concentrer na moka na ntongo osokoli obongisi ndako place osopoza mwana moke na bato nyonso te osali kaka obongisi ndako osali ti olambaka fufu wana oza deya ya kosokola kolinga te ntango bandi olamba biloko ya ndako bato bazolia ozotoka na sa bapeka motoki wana ezokita oti ezotoka ezokita ntango ezokita wana ezodégage solo badusu ya nzoto oyo ezalaka badusu bapoile oyo ya mikio ezalaka badusu ya nzoto ntango ozotoka oza ozoespire donc nyonso oyo esengaka mai ekota mai ezala propre epesaka solo mpo na yo olingi baloba nango ndenge nini ezala oza wapi yeba ndenge batia nzoto na propre yeba ndenge ya komisala biso basi tomisalaka bamoni yo mwasi misala yaya ntango otie plante osali video na bwakami yeba otia nzoto na propre baolanda okobwakami kitoko te vraiment alors na baoyo nyonso to baozala su na posa ya conseil numéro na ngai eza 089 95 36 149 089 95 36 149 bambote na ngai napesi mingi na jogo okosha ngoye mbote esika ozali napesi mbote mingi na jogo bukasa na Afrique du Sud napesi mbote nayebiki ekomi mbote na ngai mingi na nani mina mopita Galiano mukaka napesi mbote mingi na balbe nakoloba nini yo oza partenaire privé na ngai mon partenaire privé que j'aime beaucoup ali ambongo elala te nyonso balobi ye aliaka mbongo elala te lobi ya nzambe napesi mbote na